Ouais, bonjour, bonsoir, mbote mingi, na tous les diasporas, au baza partout na mokili quoi. Donc, leo na pokwa oyo na ye po na moi DCG mobu na koluba. Si j'ai le bossé sur concert à Fali au ils ont à Bercy na Hôtel Arena le 28 février oyo. Si j'ai le bossé wana si jamais baleza ya comportement ba député na biso to votaki. Donc dans la DCG moi on est to kabula makanisi na bino. Donc ils allaient bien dans le commentaire na bino bon mais ko komati to kabula makanisi ils allaient moi bien. Donc au soit beaucoup melanga pe na Facebook Justin Marioki nous soit na Snap ou soit beaucoup ça commentaire na vidéo sur YouTube quoi Justin officiel pro. Donc si j'ai bossou tout ban déjà si j'ai un concert à Fali. Donc na waka moi trop dans comportement na biso ba congolais de biso ba diaspora quoi. Na waka moi comportement autre quoi afficher na mokili parce que na minute na ba réseaux sociaux donc si j'ai ça comme quoi il y a ba diaspora contre concert à Fali à Bercy pour le 28 février. Et les autres comme sangai et sanga pasi et asoni mingi komona ba mikolo mingi oyo bazo ba manifester contre concert. Donc na boiti nga falali sanga ite nga pena vanda na poto na marque na ngai mutale sanga zati toluka démocratie na mboka to apena mboka o démocratie ezali donc mutamutana opinion na eko mutamutana na ndenge na ko s'exprimer quoi. Donc pour nga et ça la sonne na miko na biso mingi boza be exemplaire bozo bunda komba na bozo bunda pour nga na mona ki peut-être bonne raison na bino na boye ba façon ni okumbela makambo parce que biso to baleki toi tout ça pe bayaya toi pe après bino toi baleki na bino quoi. Donc ya soni mingi na ba jaro na ba vidéo mingi zo salama batu o bozo bundila mboka bozo finga na ba bêtises que jamais na ba réseaux sociaux ezala rati peuple congolais. Donc na epte suite komi wapi batu mususu o baza la contre concert à Fali. Donc bazo lo ba bêtises moko que jamais na ba réseaux sociaux. Donc et ça la soni mingi pour na mboka na biso toto bundela mboka il faut tous la paix exemplaire tu ba pa façon ni toko lobela. Donc pour la ngai elo musu na retourna na ebité est-ce que pour mboka na ebonga pour mboka wana échanger donc et c'est ngara qu'il fallait beta concert wana te ou comment kotana pe na comprendre te parce que na moi mukiti c'est total na réalité ba 15 ans déjà en musique beta te na mboka na poto ka musique congolaise. Ok to boycotter ba musicien concert zo beta na société donc elo na tuna est-ce que elo ni échanger na Congo depuis bambula nyonso eleki wana bambula eleki belé to boycotter musique elo ni échanger pour la ngana mona kutu par contre tant musique banda ko beta manango na poto awa babilo ko nezala troté et ko se multiplier depuis que na robaki na 18 ans en Kabila. Donc biso pe ba diaspora awa depuis to boycotter musique c'est déjà na roba ba 15 ans aux monde. Donc na ko lobaki donc ba viol wana ezala kutu mingi te tant musique banda beta manango na poto depuis to boya musique beta mape na poto awa ba viol wana e koma pe belé ba massacre koma pe belé mais habité ce qui te dira que il fallait beta te bon et là on est changer na Congo wana et là on est changer place wana donc et ça la bien ti et ça la na passé na habité ngana ça l'appel na gouvernement français pour na ko vraiment calme pour na vraiment calme exactement notre profiter na simati c'est que le roi et pe a bomimbo kabiso pe ko to boma ba congolais ils en a sensité na tel ba vidéo belé na ba réseaux sociaux na Facebook na groupe moko ya Epanza Makita
Nathalie vidéo mo boye congolais mo boye na ba arme quoi bazo ba ke ouais donc le 28 c'est ko yinda na habité to kende wapi na auto taba vidéo mususu ko taba château rouge kuna ba to ba musu ba pro Fally ba musu ba contre donc na habité to kende wapi to ara na poto pona moluka na habité lelo oyo ba musu ba mo bo ma culture na biso na habité Fally asala la musique zate que non nabi ke wi na lera na nga ona Fally to ebe nkutu te mais na ota la culture na ota culture ya Congo to tchango wapi est-ce que toi to boy côté musique wana tinde na mona bato musu bazo ba ke wi concert Robert Tina 2085 est-ce qu'il y a un sens est-ce que vous réfléchir le roi ba mikolo vraiment bato ba na poto oui na si ki botanga est-ce que vous réfléchir tant nous ba ke wi musique ezo ngati na 2085 est-ce que état que mutu état que na susu ozola solingi mboka est-ce que obongisi eloko nini pona bato wana loa ba kufa banzala po ba sala la musique tango yo boy côté ba onde wana est-ce que eloko nini obongisi pona bango tango bando kufa nzala ndenge wana eloko nini oyo sali pona Congo bato bando bika po balera na sima musique na habité toza pe bato toza la bato nazomona bozo finga ba Congolais ba peuple moko con na habité ozola ki sa volonté obundela mboka souci ya mboka mais en attendant ozo finga susu Congo ngo na habité est-ce que toza na teba vidéo mususu ebele epesa na mawa na souci na posa ma ya miso kita ils en a sens lelo yo mutozo ba ke wi oza na souci ya Congo vraiment kaka yo mo ozo finga le susu Congo wana mais na habité toza na poto awa to akoluka to intégrer ba français nde bazalaka quoi toza pe na mwa mentalité wana est-ce que mona pe na un français ko sala mamande wana to exemplaire ko na zo raisonner le susu ke wi Congo eza na pasi nde tozolo ba raison na biso eza ke wi Congo eza na pasi to boy musique est-ce que na ba pays européen awa pe na ba pays mususu ataka na ba France ba problème uti oleka même temps ba problème ezalaka ba sira ba kala ba bunda pe ba guerre ma bebele bele est-ce que ba o bazala pe na ba Congo kuna exemple kaka est-ce que ba on peut ba boycota ki pe ba musicien français que oui France eza na pas si bino pe awa na Congo bo robeta te parce que même te to raison de to luka elo mo be pona bon samboka na biso to tika ba distraction hein pardon vraiment to tika ba distraction parce que na habité ba makanisa ne wuti la biso wapi na makasimo wa baja wana qui oui to boy côté musique parce que kuna boy na boy oui bien sûr mais tant ba beta ba concerti to yebani to tambola ka ba château rouge ba château d'eau ba Saint-Denis ba garde nord ba garde l'est to tambola to yebani to mona bosala ba feti bosala ba feti mais lelo bozo la que oui Congo za na pas citoyen matanga mais en attendant bino bosala ba feti hein bobeta pe ba concert aba ministère congolais be ba na poto ba beta ba concert mais tant bozo la que oui to na mawa ke to na ba guerre kuna bazo vele be mwana biso est-ce que na sima mu Congo Fally pourquoi est-ce que biso mo to vanda to binaka to yembaka to sala ba fête mais en attendant le lot tozo la ki sapena ke oui to na mawa mboka na pasi bazo vele ba mama ba enlèvement insécurité mais na sima mu Congo Fally to tikala awa to sala ba ambiance ba fête ba anniversaire tout le temps ba fête à occasion de rien mais to nga to la ki sa ke oui to na souci mboka eza na pasi non tout ce qui est hypocrisie wana ya bien ti ils savent bien ti le comme que oui nazo mona ba musu bazo ba ke oui na ba mama osomba ki biye na yo boy na boy mi ke bisa zong sa biye to ko beta yo ils en a sens na parce que na ba même ba Rwanda ba vendre ce que ba tala tama biso biso na ba Congolais tout ça est-ce qu'on a toi na bolingo vraiment entre nous les Congolais et comme que tout mo bo mona ce qu'on ndengwana pour na concert à Fally ba musu ba pro Fally ba musu ba contre Fally mais na habitant Fally ba diaspora za biso te ba to na poto awa to raisonner ma bien et te ba mikolo to apena ba poto a to tanga pi to raisonner bien est-ce que diaspora za biso to na poto eza ba Congolo ba na Rwanda kuna ba diaspora o ba na ba Tanzanie ba o ba za ba Australie ba o ba na ba Angola ba ebele ba ko fa ba Afrique du Sud ba diaspora te
ba fali wana ba beta ba concerne ba Côte d'Ivoire et là ni bino bolo ba diaspora ba na ba Côte d'Ivoire wana siko bango ba diaspora te bango na susambo kate po biso ka ndi ba to wana poto ndi to la sara ke wi biso nde pena to linge ma Congo ma biso nde to na susambo ka ba diaspora musu ba na ba Côte d'Ivoire wana ba fali ba beta na ba Côte d'Ivoire wana trop message fort nini oyo vraiment ke biso ba diaspora poto to tinde la ba diaspora ba na Côte d'Ivoire ke oui bo boycotter ba concert wana parce que mboka na passe to boy distraction message nini oyo bino botindaka na habité ba habité na ba Gabon ba habité na ba Cameroun ba habité par-ci par-là na ba Afrique wana ba habité na ba Amérique kuna message nini oyo biso bato wana Europe to tindela ba diaspora wana o ba libande Europe ke oui bobo bino pe kuna bobo côté musique congolais parce que mboka na crise mboka na passe ba viol ba enlèvement zo salama message fort nini to tindela bango wana exacti et que maramuneti ya en mo bo se to landa mambo na ba réalité parce que to changer mboka kaka te que non il faut to boycotter musique ça na sens na biso to raisonner bien to mona ke oui biloko ane yo comme belé tant ko to boycotter musique na Europe tant musique bando beto mon Europe biloko ane zalaka mais ya teke ndenge comme ko masiko ba mikolo uto le kana ba mikolo nde tozo mona depuis to boycotter musique na poto ande ba biloko ane comme sous plus to réfléchir le ba mikolo biso so na social mboka ezate que no yo bimaro la sa ke oui yo nde kaka nde to bino kaka nde bwana social mboka vraiment koleka batu nyonso elo ke pesa na kande zani tiseke da yaki awa kutu ye moko nde kolo makambo yo na yaki awa il faut bo prouver pe biso bino ba ba contre mambo to bino ba na amour vraiment ya Congo koleka bo prouver biso na ke oui biso bina to baki awa te tiseke da yaki ana sala ya zaina lwande wana na mona ta mutu mote oyo ala accepte na ke oui mana social mboka makasi elo ni bosela tsekedi kaso to moni musicien mo baye ayo lukama kwanga na ye ale sama bana na ye bana ba charge sur total na réalité bato ba me mana ba poto wana ezaka ba famille na bango te ebele ba ko kutemina ndeko na bango awe sala bien te uvana na poto ozata moyo wa bien certaine ndeko mo te mais na nguya musicien mo boye ndeko no ana pa ye poto et ça là mabe bate belé to yebi pa bate belé pa na poto ba ndeko na ba musu ba ya pende ngwana avant d'aller na poto c'est ba 20 ans bien ça ta mutu moitié ya famille mais à travers musicien mo boye a memi pende ko na pe poto ça mabe na ebiti to kinde wapi to kinde to raisonner ndenge nini to na ba poto awa to aka ko luka ko yeba na ko zuwa tout même la pe Congo ba leki abiso ba na biso ba zakuna tout même la ba on peut message moi bien ba on peut ba évoluer ba développer bando mona biso ba to apoto be ko finga ba bêtise na ba TV na ba réseaux sociaux na ebiti na sens na elo ni bo ko éduquer ko éduquer siko jeunesse exemplaire ni bino boza na bino ba diaspora ebele boza o bo finga ba bêtise ba n'importe quoi na ba réseaux sociaux exemplaire ni opesa ba congolais likolo ana social mboka vraiment que oui yango ne faut pas finga ba bêtise que oui na ebiti comment nakolo ba quoi eza soni vraiment eza soni na moni natali ba vidéo musu ya ba falia ba journaliste musu ba vandi na ebiti question mo vraiment ya bien opportunité fali na moni ngote question mo pena o eza intéressante quoi na moni ngote botne bilo mo ya mike bilo mo na sensité o fali ndimaka yebisa bato noka ke oui oza incapable ya osera bango loko na ebiti ozo raisonner nde no vanda na ba poto ya na sensité muso atu na fali ke oui yo se ba peso mbongo yango yembela kabila oyembela papa wana poto tongo moni ki mambo zo kende bien te boye boluka boza ba question mo bien o e porter bato 1 plus o e luka solution ba question bo tu na fali wana na ebité na félicité pe fali place azala ki wana a répondre bino bien azala ki les hommes mutso bozo linga ete ya nzande pas azala na sene parce que asali bino lo mote nini te a luka kwanga na yi atuna bino bien pourquoi bino bozo nganga ya lesa bana na eti muto apese réponse malonga place wana zati boza ke bele ba journaliste bele bazala ki wana
vous avez qu'un belé sur 10 journalistes me m'a contre Fally Moko. Après ça une question moi bien pourquoi bien besoin na ya ile sabana na été. Fait peu voir si on fait beau expliquer que oui biso to boy pe ba parce que soit bête musique te ba ne ba olia tisco. Atuna bino bien pourquoi bien besoin na rater que ba ne ba lia. Pour Moussa ne asala ya ngwana abi bien que abi Moussa la musuti. Abi ta musique. Parce que bien besoin na te abi ta musique isco asala ndenge nini. Mais parce que ça me sur les réseaux sociaux na habitant mboka na nzala mboka na ba guerre mboka ya calmete mboka calmete mais boy mi sabe ta concert mais botiki ba beta ba playback ba na habitant botiki ba beta ba concert musu ya mike boy ba beta ba grand concert mais mboka na ba passe kuna na ba guerre ba viol les salama mais boy ba beta ka concert munene mais botiki babeta ba concert moi mike est-ce que bateau bana matanga na solo vous peuple congolais tous vraiment to réfléchir bien pour na biki na Congo bato boanya ba ali même na poto ape ba misu baza ape ba beba ba misu pe baza ba raisonner ape bien to réfléchir bien bwana matanga vraiment bwana matanga yo ndima ke oui ata autre grand concert ebita maté mais ata concert moi mke ebita est-ce qu'il y a un sens na soucio bino bo la accepter que bwana soucia mboka wana ke oui concert ebita te to wana soucia mboka ba via likuna boy na boy est-ce que ndima bo sa telo moi mke au monde qui les en sensité yana sensité yana sensité fait bobo ya ra nyonso na ba playback na ba nini ke oui parce que mboka na guerre mboka na souffrance que oui oh musique est ta distraction na éviter pour na solution musu na mona ki na éviter wana ya salon ngaya donc fallait aluka kwa ngana yi a musicien musala ne o ya mona li passe musala na boko la bana na ya ngwa ba ne bana wa poto ati parce que nous bobo ya ke oui abete musique te a foot la bana ne ana ba école de foot ndeni est-ce que bino bozui charge wana ke oui abete musique te bino bobo ko le bana c'est que ndenge wana ta musu to changer ba idée mais yemo wa foot la bana nchiki yemo wa sala ba mambu na yi parce que bisanga bino bobo écouter abete musique te siko allez ça ba ndeni fait bois si me pe charge wana ke oui biso to boyi musique mais biso moto le so bo na bo bodo la mboka to boyi te to ebi ke oui mboka vraiment est bien te parce que ba nguna bazana ebele mais festival uto sala na Goma awati festival uto sala na Goma wana to moni ba innocent to moni ba ganzi mawete to moni ba ministre bele wana na Goma kutu festival uto sala na Goma awa bwana ba réseaux sociaux botala festival uto sala na Goma wana pembeni kutu kote ba gira ngwe za na musique uto beta pwani message jusqu'au nini oyo biso ba diaspora to tindeli bata Goma wana ki mboka ana guerre bino pwani bo sesi festival na bité o atana mo ba lie mo bo ya ba diaspora to tindeli festival wana bo tindela ngango pardon pona ndi mamla ke oui biso tout pena to wana souci pena mboka fait peut interdit ba to wana pena ke oui surtout kutu festival est salami na Goma festival à Goma uto salama Nikolo kaka pam kutu et moi to tata nga na Goma kutu siko biso to kuta 1000 km na Congo ngoma to lito la kisake witu ana souci pena koleka bato ku baza sur place non wana comme qui hypocrisie il y a bien qui ils a bien qui ils a même na Congo on passe les alliés mais tout à l'heure na ba TVA musique beta na ba barba mela ba mesa tout plein boina boy tout ko ça la blogo tout ça la wana tozana ba poto awa tumela mama malili to sokola ma ya moto to ana internet ya bien to ala moi ba faveur mo rebele to tika ko chola bandiko na biso bana Congo ba souffrir ko leka biso ba souffrir makasi to tika osala ki hypocrisie wana to sala na est-ce que biso to koza na souci ko leka ba mo ba sur place parce que za mutume oroyoka mama oroyoka pasiter lokola yemoko ne likambo juillet po bango bana Congo kuna me ba betra ba musique ba concert o mine bo boya na bo tika ba beta na Congo kuna ba beta we wa uto beta so na stade wana mambo ya IDP so wana ti to mona ba congolais ebele ba binaki so message ni to tindeli ba wira wana to tindeli suri ba mambo so ya IDP so wana que oui mboka na guerre boy na boy to boy ba concert pour sa distraction na habité la et ça la soni
pour ngai donc na contre ba mikoli bilé oyo bol nga bobo ma culture congolaise eza bien ti parce qu'il y a le roi net bobo ma histoire le lo ma mebele biso ba jeune to kola bo te ba histoire na biso bien te po nini belé ba boma boma yango kandi ngwana moi mukio to tika na ngo wana to luka bakoko ya biso to garder yango lobi pe to garder yango bien jalousement les autres mots quand to boma ngo pona ngani na contre ba to benga ba boma culture congolaise pourtant bobo ya musique ebita eza to boma culture to ma culture ba ne belé ba za ba congolais ba botamela ba poto awa et ça va ta bien amona moi musicien na biso moko boy donc eza ka te que na pona ka musicien mais ayoka ba marque ya culture na biso quoi zomo et ça là bien ya te que no o mona kaka boy to mona pe wa basta e bila mettre gims to ka bon pe na ba TV trop mais tant on qui peut concerner boy o mona et ça la passe ba biso na ba kongwana to bunda ebele ba ganga na o ngai o salelo ko mo te pona Congo ebele o salelo mo te pona Congo ba biso ngana ba preuve na mona ba rombo nde na mona ba rombo na ba preuve ti lo ni na ba preuve o ki na riska fi na nga pona obinga na kabila ngana ba preuve so te pe na bo to ke na logique te mi sa ba preuve ke wiyo pe na social mboka o sala nini te mi sa ba preuve biso to riska ba ngana riska ba vi na nga mbala pona mambo obinga na kabila na mboka wana na zena kongwana na mwana ba rombo o ebinga ebi ngana rata liwana mambo bimba na kabila na ville wana na rata masasi mbala ombala na mambo rosi mukendu kuno parlons plus événement ma kaso de tkola sa na ba rombo yango wana ba beta biso ba masasi ba masa na nga ba kufa ebele baza ba porter disparu ba biso so tona ba ville to vana ba poto zaka ba etanga ma etindi ba barake mutu so kana ma okufa na lisasi to kufa na lisasi te so dawo kinde guerre so kana ma okufa na lisasi ta okufa na lisasi te so kana ma akufa na bombi to okufa na bombi te ate koi awa ba soda to ba go de me yo bika kaka daliwana ngitanga ma ndi ngwana te to yeba lobiti mais ngana riska vi na ngai pona mambo abunda na kabila na tikala lembo ngai DPST ti seke di sugi pe Félix ayebi kutu ngai te mais boaba mikolo bebi ka mambo onde zalaka ezati ko na po bundela kongo foka oza la famille mambo ya famille wana to mbongo mo ya te to bundela kongo na ba volonté na biso moko na ke totala ke wi ba kufa trop tozo nyoka ma dollar e mati bo na to bundela kongo wana ngana ba preuve o aboyi koma tenga na otindelo ba photo o mona ke wi na riska vi na ngai pona mambo ya obinga na kabila ba misu to monika ke bona ba poto awa oya no kuta musuma ba komba ngo yebi kutu te nini te me baluyengi kaka papa to aki poto oluka kwanga na yo nde nini ta musu famille tinda ko na pasi mais oyo na poto comme ça ba désordre mo boyba pona nga na sala appel na gouvernement français vraiment pona ko mener vraiment enquête na batu nyonso o boyo sala désordre wana po biso ta musu ba mama to ba papa to banani ba okende concert wana donc to boyi na biso o mama bino babeta ke li kofi o kuna bachuba ke meli non na contre soko aganki o to mona na ba réseaux sociaux na ba minduki o ba kobuka mutu loboko papa mutu aleki l'état azati soki papa soki jeune soki mama bino nyonso o boza contre culture congolaise mutu aleki l'état azati mwana nzambe kutu yesu aya aganga taba mapeka mais tant on l'état télémara le loto suka wapi yesu vraiment na nzambe aya sala ne ba minene nyonso ngaka sala wana mais tant on l'état bimara bibo kangani ye to suka wapi tilelo papa so kanisa ke non oza yanki soki ndenge nini wana o poto ato beti mutu lelo eba ke so ba mena keti ba kanga papa to mona kutu bata minene to ala poto to iba réalité total information to mona bata minene oko ba sala ba grand crime ku koleka na yo mutu zo ganga pona mambo fali ba kanga bango boka yo mutu zo ganga na sima fali ka boy papa ba ko kanga yo mona ba ke wi ba français ba ndenye ba kanga yo na kwa sire bino onyo so ya na loyenge papa ba kanga yo o risque vie o risque kanda na wana maoza na ngwana o risque vie landa lo yenge se ba pesa no mbongo ke yubo yo sala désordre na concert afali
zona mbongo zona mbongo lia kende na so château Julien na ba tabasa na occupé vous mambwana ti depo na ngai on a raisonné zandeni c'est to mo ke oui toi na guerre na mboka to na ba viol ba lève mais salama pototika to bo mboka na biso te o te ngato sele wa to contribuer na oboma mboka. Donc na ça l'appel na tous les Congolais au moment que oui tant musonore mama beso ndeni mais na piboul ça au moment que oui toi na associé mboka muto na associé OK mata OK ba lo ngete et puis le ngete ya concert to bien on va na ndé po to ko biso na ndé mo mabiti za concert za te le ngete za concert. Donc pour na ngai na bana batu mususu po to so la pena batu mususu ba combattant musuka na ba réseaux sociaux po na ngai na ba ndeni lo ba moni que oui concert nous déranger bino distraction papa. Bon kende na bino concert wana ti to tike la ngo ba tire ki na ba France po fallait en international na bete le to lote met to ba mikolo to ebi elo nezo le kana minute na mokili fallait à international. Donc to ke na biso ti to tika ba musu ba côté na bango concert wana ba français ba italien ba américain ba turc ba sénégalais ba ke na bango côté concert wana ba se distrait na bango mais biso le roi na matanga to va na so ba palin to tasoli nalala likola parlant sur tout système matanga ndezalaka te biso to ke concert te parce que fallu te payer ça qui a boyi mais lokola lingika abeta bon biso to na likambu na été abeta na ye abeta pona batu mususu biso ba Congolais to na matanga mère dayaki nana dayaki donc to na matanga ye lokola aluka kwanga na ye bon afuti bien na ye aeti kotoyo eza nzakate ko production ko beta ba versana eza nzakate za la chaque année ti ozo onta musu ba 10 ans pita ba musu ba za ba chance te de to pese chance wana abeta na concert na biso ba Congolais to kimbete to tika ba étranger ba kina bango ta la concert wana c'est facile il a bien wana que to luka to bimisa bitumba entre biso so ba Congolais mais peut-être to kende wapi donc tu n'as te vendre à biso moko lelo boye ka pona fali lelo to mo bomana lelo to mo finga ba bêtise ba mikole belé papa boa ba mikolo bo se respecter quand même et le o nga na sali vidéo wana ngwana bo se respecter boa mikolo bo tikolo ba bêtise na ba réseaux sociaux parce qu'on a ba âge net ozana ngwa mambo bozo bana to mona lelo pe que oui mambo peut changer na ngo que oui sur bien na ngo na pouvoir kuna lelo pe que qui ni ko ma pe député to réfléchir na personne biso ba Congolais bato ba sala ba bezo na réseaux sociaux to tona mitu na bango le lope que oui ma mo pe ko changer na ngo poto e ba lobité ma mo pe ko changer na ngo pas azongi pe Congo a ke pe ko na postuler pe oui bo voter par un peu député ne ebité mutazo finga le lo ba Congolais ki bota la vidéo ti ta vidéo mutazo finga biso ba Congolais ya ma mingi ya ba mikolo ya ma mingi ozo laksa ke oui ozo laksa soucia mboka wana ke oui obo mamutu likola Congo na la yo mozo finga su peuple wana mais na habité sona ba mutu eza ndenge nini po mutu aza na société ya bana jamais banda su ko finga bana wana yozo laksa ke oui bino bozo laksa ke bwana soucia Congo au fond dans na ndenge mo dagi soucia bo mo laksa wana comme le wana ti et comme le mezo laksa ke bwana soucia ko le kana ba bana Congo to bat bana Congo da utolo bango bien to mona ba réseau tonda c'est ko beta na internet bo beta ba blog belé ezaza na Congo na ti to mona mais po ani bo ebisi bango te ke wi mboka na crise kuna bile bo tika ba concert beta ka beta fa po bo côté ba concert wana ils a bien que oui biso stoli lo ba moko tous les peuples congolais wana Congo na azali banda Congo to sangana ke oui bana minute to trouver une solution pour na mambo guerre aux les kana Congo pour Congo za est tende to ba pe bana ba kino wana ba lève mes ali nga ba ndeko na nga ba mina nga ebele ba leva ba ona kino wana Congo za est ba passe za na ba Équateur ba problème za na ba Lubumbashi kuna ba problème za par ci par là ba koto ba Bududa Congo ba problème to le cas même na kino na ba problème za ali c'est tout lutter pour na Congo to za ile ba moko biso nyonso que oui pe idango pe za pe bien que non pourquoi bino bolika oyo lobika bino comme dictature parce que depuis boloba c'est ba 15 ans oyo boloba ki musique beta li souti to yo kaka bino erita oto luka beta na Paris bolendi ti balongi si bino ba conseil belé le ki balongi saka bino papa ti wapi c'est comme dictature ou quoi
bato be bana poser pour amona musique na biso culture na biso toi to mona musicien so va faire succès par-ci par-là toi na beso pe amona bango ba live bato be bana poto bana bangunda bana moya ozonga bakinité so totali na à vrai dire ape na besoin pe atala pe mon concert na biso amona pe mo fala mona ma wera mona mo boy yeah to que tu as bobo ma culture congolaise a bien ti eza bien ti bato muso na mona bato nanga ba bike oui ba pourquoi bo tika ba jouer fallait ka toka na tous les congolais ba ko sala poto po fali musala ne yango wana ba musipe ba ko sala ba boule belé po mutu wana matango ke boulot tiens à vrai dire c'est bona matango benga na boulot ki winga na bona matanga po suso no bola c'est zande ngwana que bona souci vraiment donc qui m'a casse vraiment que oui Congo et que ne m'a beda bo souci bo so na bo so ata misala te na ningi pe na logique c'est to keep na dans la logique souci pe na bino bo la ki sawa na izo mona que oui na si ata misala bo sala raté mais ce bo sala misala c'est que beaucoup ça biso c'est na poka bo ndole moi tabana château je sais que beaucoup ça biso c'est na poka bo ke na mo ba fête ba anniversaire bo beta musique congolaise c'est que beaucoup ça biso po ba to bana matanga ba sala biloko ambe bo sala ta vous allez isoler moi l'indala na palin moi l'indala là na coin palin ba kiti to sangisi système avant na seka ndenge ezalarat yeah boté ba kiti mpandi boté c'est ba tapis bitoko ba vanda na si tole la team ko to za solution ma mboka mais biso to lini to tumba mboka kaka na sima mukonga fali non na moi ba mususu ba délégation ba otu se ba pays ni na ngwana ke wi ba yeso na 1000 drapeaux ya Zaïre na habité papa yeah Zaïre wana to boyiti zamboka na biso mais ici le qui déjà yeah ngalo ba se ke bine ba mikolo ba boko se biso pourquoi bo benga na Mobutu kasi si Zaïre ala na ngobe mais pourquoi bo ala contre Mobutu asali boy o dictateur boy na boy pourquoi bo ala contre Mobutu le boko mi o impère papa tous abattu tout raisonner peu bien moi na no azana poto azotanga yo muto zwa na ba drapeau ya Zaïre impère na ba polo oto ya na 1000 drapeau oto ya na ba polo ce qui 7000 bwana boy marche za mukona papa soto na social mboka to sala marche te qui a retrouvé solution mboka na biso kara po na sima mukonga musicien mo boy non to sala ba marche na biso ndeto mona ba gilet jaune ba muso ba sala ba marche ils ont na base la événement moko pour mais ça mana mboka po balo ba ki biso to zo sala mais non ils ont raison te papa tu raisonnes bien tiens tu raisonnes bien si on ça ba marche na bino to ba diaspora biso to ça ba marche qui pour nous trouver solution ma mboka na biso pour nous dénoncer mboka na biso sous occupation boy to ça la moté que notre la rapport musicien mo boy ali ngo ba beta na po to bon biso to bi matin ça c'est trop m'appelle chaque jour tout le roi te bête à caillou bon tant sur moi chaque dimanche chaque samedi te dimara pour chaque pour ça to sal pende wana pe solution pe kozoma mais to vana na biso to sal ba fête to tiko misi ba bête ba playback ba bête ba concert mike après tant on a ça l'événement moi monene roté biso pe to sala marche mboka sous occupation mboka ya na crise bona boy